Voilà, salut peuple de Dieu. Topesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Tokomi na moment na biso ezali moment ya losambo na émission na biso ya prière auto surnomango la prière révélée. Yangwana ezali moment na biso oyo edelemi to banda losambo na biso ensemble na couple papa Nakishe Kanda na mwasi na ye mama Laetitia Ekanda. Yangwana to sengi na biso toza ensemble elongo potokota na kati vraiment ya losambo. Yangwana avant tokota na kati ya losambo tolingi tosala moi un peu exhortation moko ya mukie. Pourquoi toza kokota na kati ya losambo na biso. Yangwana toko fungola penza Bible na biso te mais toko loba kaka directement boye pona tozo salela temps penza na kati ya livre ya Exode. Au monde na kati ya livre ya Exode le Seigneur azolobela na Moïse. Tango abimisi peuple né Israël na kati na Égypte. Bible lobi bakomi na ngomba na campement oyo babengi na ngomba ya Sinaï. Or na ngomba Sinaï ezali 11e campement. Bible lobi tango bakomi wana bavandi. Les hommes ebisi na Moïse loba na peuple na bavanda. Tango bavandi yana le Seigneur ebisi Moïse mata likolo ngomba. Moïse dans mati likolo ngomba, le Seigneur akene ko pesa ye mibeko. O remarqué tant nzamba pesa mibeko, ndeko kita ya Moïse apesi peuple Israël mibeko, nde babani ko kene ko marche pour na ko conquérir Cana. Pour na conquérir Cana, il fallait ba bunda. Mais avant ba bunda, esenga qu'il fallait ba ye bananu mibeko. Or kozala na 11e campement wana, ce qui tozongi sima, kozonga sima au monde a été chiffre 11 et zotalisa biso directement 11e enfant oyo ya muto ba bengi Jacob. Bible dit 11e enfant ya Jacob ezalaki Joseph. Tant était Jacob azaki na ndako ya Laban. Bible dit moi si na banaki kobota te Rachel. Tant wazi zemi aboti na kobota na ye. Bible dit que Jacob amoni elongi ya beau-père na ye, papa ya mwasi na ye. Et comment ki susu ndenge ezalaki te. Même na bandeko ya basi na ye ezalaki susu ndenge ezalaki te. Bible dit Jacob azui mibeko alobi te, na zui ndingisa na bima. Donc na mwana neto mabota maki 11e enfant, Jacob a dit qu'on comprendre que elongi ya papa na ezalaki susu ndenge ezalaki te pona ye. Donc atali à comprendre. Donc, Azaki na à comprendre, donc à comprendre à jouir connaissance na elongi ya papa ya mwasi na ye. Ne aye kolobake na bima. Donc, na ko comprendre que na chiffre 11 na 11e campement na ngomba Sinaï ezali kambo ya kozala na connaissance. Avant ya kobunda kokota na kati ya bitumba. Bitumba ngo ezani ni lelo tozoloba, o tozo salela ezali c'est la prière. Or, kokota na kati ya prière nde mwana okoki kozala na connaissance te. Il faut zala na connaissance. Ya mwana moni Bible lobi na kati ya livre ya Osée 4-6. Mon peuple périt faute de la connaissance. Donc motonyon sa kota na kati ya prière, il faut koyeba eloko nini nazo sala na kati ya losambo. Parce que soko yebe eloko zo sala na kati ya losambo te, losambo non ekozala kaka ndengwana. Voilà le pourquoi toza invité bisonyon surtout. Ya kozala na connaissance ya eloko ozo sala na kata losambo. Connaissance oyo unazo senga na yo ozwa eza connaissance ya vie na yo. Eza connaissance ya makambo ozo passer nango. Eza connaissance ya makambo ozo mona eza kolekela yo na kata ya vie. Parce que solution na biso ezala kaka na kata losambo. Solution na biso ezaka na kata prière. Or prière eza bitumba o tozolinga maintenant tokota. Yangwana ko kota na kata bitumba te sans pour tozala na connaissance ya bitumba oyo zokende ko affronter. Or bitumba na biso tokenaka ko affronter, première connaissance il faut koyeba ke naza ko bunda na mutu moko azali kati na ngai. Or moto yo ozobunda kati na aloba na biso boye. Alobi tozobunda te pona luka elonga, mais tozobunda na kati na elonga. Or moto angonde ezande Yesu Masia. Yangwana naza ko inviter biso. Na kati ya losambo oyo toza nango pendant 30 minutes. Ete naza ko senga na yo bisika osali. Oyebi citation na yo, oyebi makambo ozo passer na yango. Oyebi marche ozo koleka na yango. Yangwana naza ko inviter yo kota na biso na kati na losambo. Mais naza ko assurer yo ke kokozala décidé.
Parce que Kombo Tozo Salela Oebundela Kabiso, c'est le nom de Jésus. Kombo Epesaka Elonga, Kombo Epesaka solution. Alobi Nakata Makomi Nae na Marc 16 à 16 à 17 à 18. Alobi, voici le miracle qui accompagneront. Alobi, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Bien-aimé, Tozo Salela Kombo Mususte Nakata le Sambo. Tosalela kombo ni yangai, tosalela ni ya kombo papa Natisha Kanda, tosalela kombo ya ni ya mama Laetitia Ekanda, ni kombo nanga pasteur Samuel, mais tosalela kombo na Yesu. Parce que na kombo na Yesu ne délivrance emonisama. Na kombo na Yesu miracle emonisama. Bien-aimé, kota la distance te bisiko zali. Parce que le beau qu'on ensemble est en capacité comme bisika yosa. Le beau qu'on ensemble est en capacité et délivrer bisika yosa. Rien n'est impossible na kombo tolinga tobelela. Parce que Yesu a dit tout est possible à celui qui croit. Et là on ensenga na yo. Na kata bitumo tozo kota. Bien-aimé, na ensenga tya kondimisama na yo. Tchakondimisa na yo na prière tozo sala, tchakondimisa na yo na kombo ya Yesu Masia o tozo kolinga kobonela na moma o. Ya on a invité bisiko zali okanyi misu na yo. Wana ete papa Natish aza komema biso na kati ya loyembo après tozo kota na kati ya losambo na biso. Tokanyi misu na biso. Alléluia. Alléluia. Alléluia, oh, Alléluia, Amen. Oh, Alléluia, oh, Amen. Oh, Alléluia, Yahweh, Amen. Oh, Alléluia, Amen. Amen. Oh, Alléluia, Amen. Oh, Amen. Oh, Amen. Oh, Amen. Amen. Oh, Alléluia, Amen. Oh, Amen. Yahweh, Amen. Oh, Amen. Oh, Alléluia, Amen. Oh, Alléluia. Amen. Oh, Alléluia. Yahweh, Amen. Alléluia. Amen. Amen. Oh, Alléluia, Amen. Oh, Amen. Yahweh, Amen. Oh, Amen. Oh, Alléluia, Amen. Oh, Amen. Yahweh, Amen. Elungana
Obaniko bonele pa ensemble. Obaniko tombola kombo na Yesu bisite swamio. Obaniko élever kombo na Yesu. Obaniko lobana Yesu zale lever. Lobana Yesu yone mutoza lumière ponanga. Makomi na ensemble lobi que la lumière et les ténèbres n'habiteront jamais ensemble. Obaniko lobana kolo ete nemoza lumière ponanga zala élever. Na bituma nyonso na katanda kunanga. Na bituma nyonso na vinanga. Nikolo banguna nanga. Loba Yesu nettoiement. Na tomboli le vrai lumière. Oboneli na kombo na Yesu. Tomolio Samba, allez lever Samba di Camp, allez lever Samba di Lunga, lever yo Samba di Ancianioso, lever yo Samba di Camp, élève-toi, Seigneur de gloire, la tomolo Nicolas peuple la Yokolo, la tomolo Nicolas peuple de Yahweh, on va sur la navigation na Mamolo, la tomolo Nicolas vit en dévotion na Moko, la tomolo Nicolas vit en Moko na Moko, nettoie-moi Yesu Masia, nettoie-moi Zambé na Bomo, nettoie-moi Zamba di Camp, allez lever Seigneur de gloire, allez lever Zamba Mouya, le véritable lumière, c'est toi Seigneur Jésus, le véritable lumière, c'est toi Zamba Bomo, le véritable lumière, c'est toi Zamba na Elonga, Totomolio Yesu Masia, nettoie-moi na Yona Katanda kwa bandeko, nettoie-moi le Nicolas Bandaku na bandeko, élève-toi Seigneur de gloire, élève-toi Zamba Bomo, Totomolio Kola Zamba na Mouya, Totomolio Kola Zamba di Camp, Totomolio Kola Zamba na Elonga, Makoneno Mikolo, la première lumière est limaki, mais la quatrième chose forme est à la caillou Yesu, Yamana Totomolio Yesu Masia, Kola Zamba Bomo, Kola Zamba di Kamwa, Kola Zamba na Elonga, Kola Zamba Oyo Azimaki Eli, Akele na Katanda Kukolo, Yabe Besarepta, le véritable ennemi est à la caillou Yesu, Yamana Pesa qui vit na Katanda Kuwana, Yamana Yesu allait lever, en fait qu'on peut sa vie na Katanda Ku, Yabane Bomba Solana, en fait qu'on peut sa vie na Katanda, Yabane Bomba Sokolo, Basa Solana, Basa ensemble, la mission na Katanda Samba, on est Clora Yesu Masia, j'allais lever Samba di Kamwa, on le dit dans ma communauté, je suis la vérité et la vie, je suis le chemin, la vérité et la
vie. Nettoie-moi Zamba Bobo. Nettoie-moi Zamba Lika. Nettoie-moi Zamenelo. Nettoie-moi Lizima na Kemba. Nettoie-moi na yo Zamena Bobo. Élevez yo Kolo Zamba Likama. Élevez yo Kolo Zamenelonga. Élevez yo Kolo Zamena Mouya. Élève-toi Seigneur de gloire. Élève-toi les dieux de miracle. Élève-toi Zamba Bobo. Le Seigneur, je sais, lobby boy. Alors, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Amen. Le Seigneur, n'a pas besoin de yo. Na kacha ndaku nanga n'a besoin de yo. Na kacha vie nanga n'a besoin de yo. Makamwezo lekelanga mayele. Le bakolo n'a besoin na moma oyo. Le bakolo n'a pas la pose motema na ngezo toni sama la pose na yo. Le bakolo na ebi ete mota ko pesa na solution na makambo na mokili azate. Kaka yonde Yesu. Ne ko pesa na solution. Le ba Yesu yaka. Le ba Yesu moni sama. Le ba Yesu opère le miracle. Na katina obode na ko la Yesu. Il est beau, il est beau, le véritable Dieu, Samba Bobo, élève-toi pour le monde, Samba Mouya. On a besoin de le soleil, le vent, on a besoin de la lumière du soleil. Pour le monde, Samba Kolonaga, Yesu Masia, Moni Sama Nicola Peuple, Moni Sama Nicola Banika Dios, Nicola Bandebonios, Oba Jobele Lona Momapo, Nakatana Kobisika Baswami, pour le peuple ça n'a besoin de yo, Yesu, peuple ça n'a besoin de yo, barrière et ça dépôt de yo, Yesu, limite et salakate na yo, kolo na bonde Dio Zamba Bikamwa, na bonde Dio na bande ko bazana besoin ko bota, na bande ko bazana ba malade les autres déranger bango, na batu kolo na Zamba Bikamwa, bazoko mo sibite na misala na bango, ato yawe nzambe bazolu ka misala bazolu swate, ko bazolu ka mikana bazolu swate, kolo na bonde Dio, omoni sama Yesu Masia, na bande ko nyonso bazani ko sama justice, bazani ko sama bokana bakolo, bazani ko so yawe yaleta, bazoko bakoti si ba mikanda kolo pona koso ba document, yawe bazana kata ba hôpitaux, zambo yo akenda ka kolo nanga, atana ba lieu inférieur, kolo moni sama, Yesu Masia na bonde Dio, le Dieu de la lumière, na bonde Dio, Zamba Bomo, na bonde Dio, Zamba Bika, na bonde Dio, Zambelelo, na bonde Dio, Zambela Mouya, moni sama kola Zamba Bomo, bazana posa na yo, bamoka nyonso mokili oyo bana posa na yo, Europe, Asie, Afrique, Amérique, yawe bazana posa na yo nzambe. Maintenant, nous avons na kati et ya combat spirituel. Ma commune ensemble lobby na Ephésiens 6 à 12. Bible nous combattons pas contre le sang et la chair, mais nous combattons contre les esprits, contre le prince de ces mondes de ténèbres et contre les esprits méchants dans les lieux célestes. D'ailleurs, quand on commence ensemble lobby du Susubwe, na Luc 10 à 19, la Bible dit il nous a donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur le scorpion, sur toute la puissance de l'ennemi. Alors rien ne pourra nous nuire. Il y a bien aimé soit autorité. Nicolo y a ma force nyonso ya molele. Wezo déranger bon moena yo. Nicolas force nyonso ya molele. Weza kotumisa na katanda kuna yo. Force nyonso s'accélérer. Et ba force nyonso négatif. Weza na katanda kuna yo. Obani ko teleme la mort par le nom de Jésus. To bonne na komo na Yesu. Par le nom de Jésus-Christ Nazareth, et Kababa Sekanamanako, et les Boché Kanamanaka, et les Boché Namanaka, l'autorité ya, par le nom de Jésus-Christ Nazareth, na Congo na Yesu Masia, na Congo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, puissance non sacrée, pour le Nabadiko autorité, na force non sacrée, na si autorité, na force non samolili, na Kataka Bunayo, esprit nyonso ya molili melota tola komona yo te na kati ya ndako na yo na bandi kososolite na komi bisiko zali na lobi na koti na kati ya ndako na yo na bandi kominisa force nyonso atener na bandi kominisa force nyonso diabolique na kati ya ndako na yo nyonso malade na zotongie likolo na yango na longoli yango ezala mosika na yo ezala au nom puissant de Jésus ezala mosika na yo na kombo na Yesu ezala mosika na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus yango satana yango diabolique na telebeli yango na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu au
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Puissance nous sommes Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yoka. Tozo telemela toujours. Tozo baby ça va plan surtout. Et c'est quoi banguna ba cibla qui contre yo. Et te ba plan nyonso ba sala qui contre vina yo. Ba plan nyonso ba sala qui contre bomo na yo. To ba nos autorités ko bebi sango. Ba plan nyonso ba sala qui monda molili na kota famille ya botata. Na kota famille ya bo mama na yo. Na entourage na yo ba sala qui ba plan ko. Et te bele nos autorités, aux autorités na kombo na Yesu. Bele mes autorités ba na ko détruire. Ba plan na bango nyonso ma be contre yo. To bonne na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Nabaniko détruire, nazo détruire ba plan nyonso ba ennemi. Oyo basala ki contre yo. Nabaniko bebisa ba plan nyonso ba ennemi. Oyo basala ki contre bina yo. Oyo basala ki côté ya famille na yo. Ete basala ki kwete yo ete obo tate. Basala ki ete yo o avancer te. Basala ki ete yo o changer mibali lokola bilamba. Basala ki ete yo o changer ete basi lokola bilamba. Obo tabana na bana na tata. Obo tabana ete bana na bana na mama. Yaka bali côté le melango. Na bali côté tuer yako. Yo na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Na bebi si na détruire yango. Na bi na détruire yango. Et va neutraliser. Et va neutraliser. Et va neutraliser. Et va neutraliser. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. Ebe sama. Planion satanaire. Planion diabolique. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. Rebaseka debako. Ilebo shena manaka. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Yoka. Yoka si Jésus maintenant le Seigneur a révélé. Et débat esprit nyonso. Omonaka complication na kati ya ndako na yo. Omonaka makambo oza étrange na kati ya ndako na yo. Omona makambo oza ko disparaître. Omonaka ozobungisa mboka kaka na kati ya ndako. Omona biloko oza kobeba kaka na kati ya ndako. Yango na belebele tozo autorité. Ya kobebisa esprit wana humain oyo ekota na kati ya ndako na yo. Mpona koya koyiba biloko na kati ya ndako. Kobungisa biloko na kati ya ndako na yo. Kobebisa biloko na kati ya ndako na yo. Tobandi ko mettre yango libanda. Tobandi ko déloger yango. Tobone na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Rebaseka na manako. Par le nom de Jésus Christ de Nazareth. Et la bosheka na manake. Par le nom de Jésus Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Na zako benga na esprit no se kota kana na yo. We yaka boyiba mbongo na yo. Omona ka bako esa ko bunga. Omona ka biloko zo na kata ndako na yo. Na bandi ko benga l'esprit wana. Na bina benga ni yango. E ba ko sika na yo. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. Na benga ni yango esa la bosika na yo. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. Na benga ni yo tout l'esprit diabolique. Tout l'esprit sorcellerie. Na bina benga ni yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Yoka. Que ta puissance Jésus Yoka. Yoka tout sujet au l'esprit de Dieu a son révélé. Olalaka ozali ko senti que mutazo simba yo. À chaque fois là le zo senti que mutazo simbo na nzoto. Et te so telemela esprit wana. Esprit nyonso simba kayo pendant que ozolala. Osataka mutazo tambola pe na kati ndako. Et te doit noter l'esprit wana. Tu dois couper ça en ordre. Et bima na kati ndako na yo. Et ça la musika ya ndako na yo. To bonne la kombo la Yesu nom de Jésus. Et la bo sheka na ba sereboka. Dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Il a ba sheka na ma rebose. Dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Il est beau sheka na ma. Dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. La bengane esprit mais sa sorcellerie.
oyo ekotaka na kati ya ndako na yo mpona kosimba yo na bengano na kombo na yo libere na ndoko libere na kati ya ndako na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia mosika ndako mosika ndako na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus yoka si Jésus a toujours aidé le Saint-Esprit doit révéler à tout si j'ai belé toujours téléna toujours la casa ndako na yo soko lali osatake olali na muto soko lali osatake osana mwana ke pendant que yo oyebi ke osana mwana bébé te ozo melisa ye ya mwana bébé tozo bengana esprit wana osatake olali na ye mais yo bali na note osatake osana moto osana olali ne mbetu moko tozo déloger ye mosika mbetu na yo tozo bengana pe mwana na bandoto nyonso mabe olotaka wana ete toza kolongola yango bando bana kolota toujours bandoto mabe yo za na mboka oyo mais ozolota osana mboka mususu kote kuna mais otika kokoma na mboka na te lebe tozo kwisa yango tobone na kombo na Yesu en nom puissant de Jésus et la bouche la baba rebo seka na manaka allez nom de Jésus Christ au nom de Jésus Christ Nazareth il est beau seka la baba il est beau la baba allez nom de Jésus Christ Nazareth au nom de Jésus Christ Nazareth na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus na benga na longoli bandoto nyonso abe bandoto nyonso yotakamabe na longoli yango osantaka moto asa pembeni na yo lala kana moto na bengani moto wana azala mosika na yo na kombo na Yesu Masia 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 au nom de Jésus Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus yoka tozo confesser tozo commander na lobi tozo commander to commander moto na ensemble e bana kozikisa biloko nyonso batie na kata o comprendre te makambo salaka na chambre mais batu ya mboka ya besi bayebi o comprendre te makambo sali na kata ndaku na yo mais kamadi moko ayebi famille na yo bayebi kote kuna bayebi ozo comprendre te mais makambo na raisonna ki onga moko makambo na sala ki onga moko mais comment ça bango bayebi mais batia biloko na kata ndaku na yo ba place biloko na lo bakaisa ce sont des extensibles diaboliques batia ba caméra ba kwaka ba bilo ya mala tozo commander moto ensemble. La Bible dit ceci, il a fait à ses anges le vent, mais à ses serviteurs le flamme de feu. Et de notre Dieu, il est le feu dévorant. Yamana bene tozo commander moto ici qui sa nyonso na kamera nyonso bacha ba miko nyonso bacha na kata ndako spirituel e banda kozika e la cosme to bone la kombo la Yesu na sia e la mo shera babaka e la mo shera malake ale nom de Jésus Christ de Nazareth au nom de Jésus Christ de Nazareth et la mo shera le feu de l'Éternel la commande moto la commande le feu de l'Éternel e bana kozika ba kamera nyonso la kata ndako na yo e bana kozika la kamera nyonso négatif e bana kozika ba miko nyonso o commande te makabosa na kala ndako batali ba desi ba yebi na mwana le feu de l'Éternel e bana kozika na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus ebebi sama dans le nom de Jésus ebebi sama na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu yoka tozo côté toujours la marche ya kokoma tozo ko ordonner bani ko ordonner bénédiction na yo nyonso bakanga ki yango na se ya mai bani ko ordonner ete ezala libéré ete bien aimé ma commune ensemble lobby nzamba lobby bona détournant je ferai ce que vous avez dit à mes oreilles nenge bo lobby nenge penga nzambe na yo ki pe na kosala nengo zolo bana prière na yo pe nenge ko salema ya mwana benemo oza ko ordonner lobby bénédiction na nyonso bokanga ete libala nanga bokanga finance nanga bokanga voyage nanga bokanga kobota nanga le bana ordonner yango ezala libéré so bokanga ngo na se ya mai le bana ordonner e binga na se ya mai bobone na koma na Yesu
Dans le nom de Jésus-Christ Nazareth. Dans le nom de Jésus. La bénédiction, il y a peuple. Dans donner la bénédiction à peuple. Oui, Kanama, et c'est l'imam de Gaulle. Bokanga Bobota de Gaulle. Bokanga Santé Naye. Et Bokanga Finance Naye. Botiango na Zamba. Botiango na Samai. Botiango na Kati et Molangi Momo Sokolo. Na Buki Mulangi Wana. Na Lobi na Buki Yango. Bokanga na Singa. Et de Yaya et Nama. Na Fumoli Yango. Na Kiama na Keko Bimisa Yango. Na Bimisi na Bénédiction na Yo. Na Odone na Mwebima. Richesse na Webima. Finance na Webima. Na Kombo na Yesu Masia. Na Komi Bisika Yoso Bakundaki Yango. Na Kacha Zamba Mogo Sokolo. Na Pinoli Yango. Na Bimisi Yango. Na Kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. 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 Na Kombo na Yesu Masia. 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 Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Elle a libéré. Na donne bénédiction à nous. Elle va libérer. Au nom puissant de Jésus. Na Kombo na Yesu Masia. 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 Au nom de Jésus. Yoka. Toza koshite déjà na kata lo sambo na biso. Maintenant tozo kata et tes chaînes union soit limitation. Et tes chaînes union soit. O eza le kola lia libota. Makambo yo mona kana vina yo yangwana pe papa sala. Makambo mona kana vina yo yangwana pe bandekolo basalaka. Makambo malgré to kabona na bango. Malgré to kenda epai na yo. Malgré to voyage kenda soki États-Unis. O kenda soki Europe, o kenda soki Asie. Mais o mona kaka makambo salaka. Nene moko kaka na bandekolo pe basalaka. Eza lien mobimba. Yango tozo kata mo. Yoka makomi na ensemble le Bible. Na Romains 8:1. Il n'y a plus donc aucune condamnation pour tous ceux qui sont en Jésus-Christ. Yango na beleme o kata liewana. Kata yango lobangai na dépendance na famille biologique na ngate. Na na koma na kati ya famille céleste Yesu Masia. Yango na kata to kata basinga na ba lieu. Obole na kobola Yesu. Allez, nom de Jésus-Christ Nazareth. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. Chaque année, et la année telle, la mois telle, et pour la famille, mon soir Koufa. Il y a moi la carte bien, on a le colonna yo. La carte c'est le nom de Jésus. Et Katana, la Congo, la Yesu Masia. Et Katana, la Congo, la Yesu. On en puissant de Jésus. La Congo, la Yesu. On en puissant de Jésus. La Congo, la Yesu. Au nom de Jésus. La Congo, la Yesu. On en puissant de Jésus. La Congo, la Yesu. Au nom de Jésus. Solo matondo mingi koloe. Matondo mingi. Matondo mingi kolo Yesu matondo mingi. Oh matondo mingi kolo. Matondo mingi. Oh matondo mingi kolo Yesu matondo mingi. Oh Yahweh osalo kumupape. Yosalo kum. Yahweh na mesi na sanjo. Yosalo kum kolo Yesu yosalo. Yahweh yosalo kum.
Asante sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. Oh, na nyonso yosali topamboli yo Yahweh. Asante sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. Na nyonso yosali topesi yo lokumu. Oh Jésus, asante sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. Oh, na nyonso yokamboli topesi yo lokumu. Asante sana Bwana Yesu, asante. Yawe kumama ye, yawe kumama ye, yawe kumama ye, Ozali Nzambe. Yawe kumama, yawe kumama, Ozali Nzambe. Yawe kumama na yo, libanga na talo kumama. Kumama, yawe kumama, yawe kumama, Ozali Nzambe. Yawe kumama na yo, Yawe. Ensemble merci. On va ensemble merci pour la victoire. On va ensemble merci pour la elonga. On va ensemble merci pour la losambo. Oyo. On va merci ma commune ensemble lobi. Bondi misama na nyonso bosi na kosenga na kobondi la bosi li kosongo pe bomona ngoko kokisama. Amen. Merci pour la victoire. Merci pour la délivrance. Merci et pour la losambo. Pour la présence na yo. Pour la miracle sali pour nanga. Obondeli na kombo na Yesu. Seigneur, merci Jésus. Mokeli ya likolo na se nzambe oyo azwa zero te na dessin. Nzambe oyo asala mokili na ye lolenge asala badesinateur baye badesine kasi batikala kobebisi ye asali nyonso emonisami mpe na suka loba tu mpe na kondu azwa 100% na kata dessin
merci Ye wana Jésus. Nzambe oyo Merci biso pour la miracle, merci la peuple. Merci Merci pour la délivrance. Merci pour la colonanga de moi. Ofungoli mabota, ofungoli mosala, ofungoli kolo délivré. Merci Nzambe Elonga. Merci le véritable Dieu. Merci Nzambe Namuya. Merci Nzambe Elonga. Merci le véritable Dieu. Merci Nzambe Namuya. Et de comment la Dieu pour Moussamaye. Merci Nzambe Abika. Merci Nzambe Elonga. Merci le véritable Dieu. Merci Nzambe Namuya. Merci le véritable Dieu. Kola Nzambe Nzambe ya Europe, Asie, Amérique, Océanie, Afrique. Nzambe oyo amemi mokili oyo na loboko na ye topamboli yo po toza Nzambe. Mama na yo lisusu poza Nzambe. Natishe kanda pamboli yo po yo za Nzambe. Alléluia. Voilà natiki espace ya prière ya remerciement kuti tobandango epa ya papa Natish. Après tokeno epa maman Laetitia après na eko clôturer. Papa Natish abondeli pona peuple bazolanda biso. Apesi Nzambe merci pour na miracle o Nzamba monisi likolo na bango. Apesi Nzambe merci pour la délivrance asali likolo na peuple o. Papa Natish abondeli na kombo na Yesu. Seigneur Père de gloire, mokeli ya likolo penase Nzambe oyo asali bibale minene na minene. Nzambe oyo asali milimo oyo emonanaka pe mosusu emonanaka te kasi epesaka lokumu epai na ye. Nzambe oyo tango tozotala étude ya baastre asali étoile monene koleka même planète Terre, mais soki oza na kati ya planète Terre otomboli miso likolo ozomona d'étoile mike esali ensemble babengi galaxie ye akontrolaka yango. Ayebisa Abraham ete bima na libanda konte d'étoile ya likolo. Abraham abimaki atali alobaki mokonzi na okoka kotanga te alobi wana descendance na yo o Nzambe malamu boye. Bien aimé, tika loboko na Nzambe esimba yo bisika ozolanda biso na tango oyo. Tika miracle ya Nzambe kota na ndako no bisika ozolanda biso na tango oyo. Tika guérison, solution, santé, bénédiction, promotion, réussite, succès et bila bino bisika bozali ndeko mwasi mobali. Tika bolamu Nzambe, bolamu Nzambe, bolamu Nzambe ekota na ndako na bino, ekota na bavi na bino. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe oyaza ya solo, Nzambe oyaza vérité, Nzambe aza ya solo. Bien aimé, Nzambe to ekolakisa na poko ya lelo. Bien aimé dans le Seigneur, peu importe er yo kolanda biso tika loboko Nzambe esimba yo na tongo, tika loboko Nzambe esimba yo na midi, tika loboko Nzambe esimba yo na pokwa. Misala na bino epambolama, mabota na bino epambolama, nyonso oya bino ezala béni dans le nom puissant de Christ Jésus. Maman Laetitia a bondeli. Merci le Tout-Puissant, merci parce que vous visitez Bissot. Amen. Il besoin de pour nous qui sera contre nous personne. On dit que nous sommes en mission dans ma boko la yo pays de gloria. Et si capable ces ala qui colossi sa face. C'est OK les copes ça besoin Nzambe. Est-ce que pas na besoin copes ça pas na pays de gloria. Pour visiter mon corps mon na biso na moment oyo kolo. Pambola ndako na ye, apambolama, famille na ye pambolama et bomba na makeno e santu. Monguna ko lukai ka sa mona été, amona libota na été. Amona penda kona ete amona mwashke mobali na ete ko zingi bana makeno Yesu Masia na zingi bango pali da gloria na zingi bango makeno Yesu Masia makeno zinga bango ela tapi chemin et couvrir bango na kombo na Yesu Masia na déclarer kinya na yo et umela bandeko wana au nom puissant de Jésus-Christ le daboni na konzima na bonele pana yo Nzamba bikamwa Nzambo yazaki na biso du début jusqu'à la fin. Oto bengaka alpha pe omega. Kolona mimisa mina kati ya motema na ngai. Elongo na bandeko na ngai ke bako baza ensemble na biso na losambo. Kolona mimisa mi ke miracle za partage likolo na bango. Na mimisa mi kolo délivrance monisa mi likolo na bango. Parce que makombe lobi loboko neza mokusete. Kolo loboko no et c'est l'argent qui ti bisika ete bandeko bazali. Merci Kolo pour la délivrance. Merci Kolo pour la ouverture Nicolas Bandeko. Merci Kolo Yahweh Nzamba bikama pour na makambu ya sika.
oyo ebandi kosalema. Merci pour na ba témoignage likolo bandeko yawe. Merci nzamba bikamwa o humilier banguna nyonso tu o babane ko déranger ba on akacha bandako. Merci kolo Yesu ete bato babandaki koya en esprit na kata bandako na bango moko baye ko confesser liboso na bango. Merci kolo nzamba bikamwa bato le bakangaki bango moko babengi na ba téléphone babandi ko confesser kolo baketala likamto sala kayo pona boye kolo na ndimi same parce que nzambo yo okufa osuka kaka na kundate mais osekwa pe lolengo sekwa na ndimi sami nyonso bandeko pe sekwi lolengo sekwa na ndimi sami nyonso to yo bafina kyango na mabele fungoli monoko pe esanzi ba bien na bango yango na koleta ke mosali na yo. Je déclare maintenant que l'onction de la prospérité, que l'onction de l'avancement, que l'onction Yahweh et toi et Botisaka et ça la likolo na yo et te reçois l'onction de Dieu là où tu es, reçois l'onction de la guérison là où tu es, reçois l'onction de miracle là où tu es. C'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tolobi lokola motomoko ici kabibo sali tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Il y a de bételier sous ma boucle makasi. Il y a des aimés qui ensemble à Pamola yo. Ici kayo au Swami. Zambe a continué toujours au Salanayo. Nabanzi était au ezali programme na biso to bandi. Nakati ya chaîne na biso CLTV 25. Soko koti na kati ya YouTube okomona yango chaîne na biso ezali wana o ezali ete kokamama na kati ya studio na biso awa ya CLTV na programme na biso ya la prière révélée. Na banzi tokopesa bino ba programme ndenge ni tokobanda ko procéder ete na kati ya ba prière na biso okomona ete numéro eza affiché na se ya écran wana. Soko koti na kati omona numéro ezawana. Ozana besoin prière, ozana besoin ya kosolola. Na biso obengi kaka na kati ya numéro wana, même ata na WhatsApp tozali, ato komi omona ba ko répondre yo, toza disponible. Tout est sorti ya problème. Oloti et de l'auto moko bo. Ozo comprendre en côté. Ozana besoin ba expliquer yo. Ozana makambo ze déranger, peu importe la citation. To ndimi samana ensemble to sale la ka, il est un Dieu de miracle. Ce que bengi to ye bandeni ya kopesa yo pe programme oyo to ko planifier par rapport ya citation na yo, par rapport ya likamu na yo ndenge nzamba ko révéler na likamu na yo ndenge pe to ko loba na yo. Na banzi prière na biso esuki wana na bosanité ko répéter lisusu tozana couple awa ya papa Natish Ekanda na mwasi na ye Maman Laetitia Ekanda. Basali ba chantre de l'Éternel. Moi si n'avais pas allé journaliste était toujours na kati ya chaîne na biso ya CLN TV 25. Peut-être au mona na émission sozo mona na kati émission après zataka ka émission chrétien. Na banziti kanzambe apambola bino na pesi maloba mukie epaya papa Natish Ekanda na pesi pe soki papa Natish Ekanda silisi après maman Natish a lobby pe wana to clôturer. Bana nzambe nyonso na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristu eza ngai wa bino frère Natish Ekanda pangi Niger na ye koloba kaka boye bo s'abonner makasi na chaîne na biso ya CLTV 25 Pro CLTV 25 Pro eza chaîne na biso oyo to sali yango kaka pona œuvre ya Nzambe pona bana Nzambe ba bénéficier de la part ya Nzambe pona bana Nzambe ba bénéficier mapamboli ya Nzambe pona bana Nzambe ba yoka pe Nzambe na nzela ya chaîne oyo. En tout cas Nzambe alola apambola bino toko continuer toujours kopesa bino ba programme ndenge pasteur Saki auti koloba awa toko pesa bino ba programme ba numéro ya téléphone eza wana surtout soko za na problème ndenge pasteur auti koloba contacter biso même oza na problème na couple na yo contacter biso toko ya tibisika oyo kozala soki toza na makoki soko za libanda ya mboka code na biso ya mboka lokwa to na Angola eza 244 contacter biso na WhatsApp okozwa biso toko pesa solution na lisungi ya Nzambe na likambo oyo
yo okozala nango oyo okopesa biso lokola charge mpe tokobondela ntango nyonso mpona bino mpe bobondela ensemble elongo na biso na programme oyo tika nzambe alola apambola bino. Napesi mbote na bandeko nyonso notanga bakombo te mpo frère Natiche Kanda so atangi kombo ekomi problème na miso bana nzambe. Donc bana nzambe nyonso balinga frère Natiche mbote na bino nzambe apambola bino. Merci bandeko na nzambe pena pambola bino. Vous allez toujours brancher pour la prière autozana chaque dimanche na 15h to bandina bino elongoti skanda ba mutsu to kata. Vous allez vraiment brancher, vous s'abonner, vous s'abonner. Vous avez un problème, comme tout ça m'a été benga biso tokoya, ce que vous avez en grande tokoya, ce que vous avez wa pising toya tout le temps tokoya. To bon de la pona yo, toko ça la programme na yo, toko ça la kaka ba jour uniquement ko bon de la biso na yo. Ya monza mbalo la pambo la bino, vous allez toujours brancher, vous s'abonner, na kombo na Yesu nzamba batela bino tout. Amen. Amen. Wana to silisiti kanzambe na bomoe apambola bino. Ciao.